Donc so nzamba akangoli ofuza libre ou la vérité. Donc le bara ou la vérité. Parce que baté ya biso mabe na bandeli ngosu baté ya mabe. Soki pasteur na yo bien frère moko alba non de ko yaka na 1% yaka na 10 c'est un sorcier. Donc c'est-à-dire que ceux qui mutate yo ndeko na ngai abandi na Ancien Testament fois surtout makamambongo bakimelaka côté kuna. Ndeko na ba senga ko dim. Tout na frère wana moi sina bima makilati lelo. Biloko aliaka biloko na teso alambi. Alors c'est ngo dimpo to zana na lia lo. Tout non so aliaka biloko moi sina lambi tele ba liaka. Moi ça bimaka makila ma olia biloko wana. Mais so c'est ngo dim, c'est un sorcier. Ba sisi na campagne ba biso chama boko likolo banel banba yamba Yesu. Oye liboso, yamba mokonzi Yesu. Na yele le pa ina. C'est de la sorcellerie. Donc aux allons voter au habité. Ndeko na so sala bongo yeba ko yapa mutu. Mais ya no pa nzambete. Donc ceux qui ne connaissent pas l'andanga, vous avez un pasteur, a commis apôtre, ou a commis évangéliste, a commis prophète, c'est un grand sorcier. Donc bima kuna parce que mot révéré. Tant que mot révéré c'est adoré. Donc c'est-à-dire tant que benga mutu révérend Elvis. Donc c'est-à-dire que tant on a révérend ozo adoré mutu wana. Donc on a eu sur oza place que pasteur wana azamwana pasteur azaki avant bima. Bible lobi sortait du milieu d'eux. Ndeto sabo na bandeli on sona bon vite mutu moko ta ko komisa mutu pasteur azate. Donc soki yo okomaki pasteur ndeko na ngai oyaki mutu mo achole boko o a commission pasteur olati bato joana a initié na sorcellerie. Ça rien à voir na makambo Bible. C'est de la magie au basali on ba côté en église Noël nouvel an et zapo na bisoté son nzamba 8 ans to développer wa biloko wana. Mbote na bino boza ebela kolanda biso partout ailleurs dans le monde et bozo landa biso en direct qui a 20 Jikumu Africa et sengo pona biso dans clic a ou ka bosali pona bo s'abonner d'abord bota la vidéo et puis bo s'abonner na chaîne na biso to ambi pona biso lelo d'abord mutumoko o azali échevronné na dossier to so la lelo to bengi yango problématique de l'église et sa liturgie neka boyebi que église et makambotali pardon religion na mambotali politique ils aura souvent ba si j'aime épiné bat baninga ko aborder ngoté alors lelo to lingaki vraiment to solana bino à travers ndeko moko o bino pe bosi boyebié comment na ndeko Elvis Ngese papa Elvis Ngese aza essentiellement résident à Paris na mboka à Lyon. Lelo ya kolobela biso sur la problématique de l'église et sa liturgie parce qu'il y a une vision na ya komona makambo. Papa Elvis, tonga to melami te to monopoliser parole. Bonjour. Bonjour mon frère. Tonga go pesa biso version des faits à chaud. Mbala moko na mambotali église na liturgie parce que biso to mesana na Congo to kindaka église to sala o to salaka. Pesa biso version à chaud par rapport à témoin. Merci beaucoup na opportunité au pesinga pour aller na chaîne na bino na séjour na ona zaki na ngora na mboka Congo na ville à Kinshasa na koleka na ngai nzamba permettre que même si makambo ezalaki to zo matan oyo bana nzambe ba olanda biso donc va comprendre à travers la parole de Dieu. Oui en fait ozo rappeler quand même batu que toko survoler les lots parce que ba thème eza légion eza tellement ébélé. Il y a la Bible pour ne pas seulement parler de la religion parce que même si tu as un contexte de la Bible, tu as une religion, la religion est bien belé. Tu as un catholique, un protestant et consort. Mais les autres, tu as une Bible. Tu as une liturgie. Il y a un autre qui déjà eu une version entendement par rapport à l'église. Tu as une version à chaud. Par rapport à Makambo, si je suis développé dans le Congo, dans l'église. D'accord, merci beaucoup. Maintenant, on peut sur version en Haïti, maintenant on peut sur version Bible Lobeli. Donc, si on a sur version en Haïti, nous avons Kufa. Donc, pour bisognos to fan di semina malobanzambe. Donc, déjà, bateya biso mabe. Bien bateya ki bato bazo landangai mabe. Déjà, dès le départ, bateya biso mabe. Bakenda église te. Église eza bato. Église vient du mot grec ecclésia. Donc ceux qui sont sortis d'un système, d'un endroit,
et baillé par Christ. Il y a une église. Église, ce n'est pas un lieu. Tant que tu que nazo ken église ou bien pasteur moko lobi na mundimi na ndeko moko bo yaka église. Donc c'est que mutuana yebite que c'est que l'église ou bien yebite lokoni nazo ke ça la place nazo kende. Yango c'est très dangereux. Donc bateau nyonso bozomona lelo. O soi-disant église la sémence, o église pain de vie, o église de la victoire tout ça. Eza nango na Bible était. Donc église eza na kombo moté. Tant muta tie dénomination moko, la dénomination selon la Bible c'est la division. Azo diviser. Oui, bien ndeko Elvis limisa na tsoma mai mukina munoko. Magambo yo zoluka. Bana Kongo ba aussi sango. Donc eza si je moko eza tellement makasi au koti pona obebisa kopa baninga. Obi ozo bebisa kopa baninga parce que awa na Kongo tant ba tozolo ba kop basali nzambe oya Kongo bako limbisa ngama muke. Ezana basali nzambe mususu basala nzambe na ndenga solo. Ezana basali nzambe mususu bazwa église, logo la marché, logo la cop. Tant que sikoyo za ko s'arroger déjà droit moko révélateur pardon que église ya mamba le côté de la Bible était ozo bombela baninga mingi pe cop pe ozo luka makala na mutu. Merci beaucoup. Église et komama. Église et zabatu. Mais batu Bible lobie que leur Dieu c'est leur ventre. Donc bato bazo sala ba ensemble nyonso to mona na Kinshasa lelo ole ka boy place bazo yem ole ka bato nyonso mine no mona bazana bango ya nzambe te bazo sala la ventre na bango bazo sala ba famille na bango nzambe na makambo wana azana été donc tant mutu na zongel sukolo bake tant mutazolo bana okende église ou bien mutati église kombo. Donc c'est qu'azo sale la nzambe a Bible était azo sale la nzambe mususu parce que église ezala na kombote église eza bato o bato ba sangani parce que église eza na deux formes eza na forme spirituelle et na forme locale. Donc local dans le sens que tant bazo ba église de Corinthe peuple de Dieu tant ba église de Corinthe ba église de Colosses église de Thessalonique tout ça ce sont des villes. Donc c'est-à-dire ndeto za awa na commune à Bandal toza na église moko ils ont représenté commune à Bandal bateau nyonso au bazana commune à Bandal awa bazo représenté une église. Donc c'est-à-dire que bateau bazana Singapour bazana États-Unis bazana France ils ont représenté une église corps spirituel. Il y a Christ il y a ngona église eza deux formes locale et spirituelle. Mais église so bandi na acte tin apocalypse église ezana na ngona ndako au mona place mon côté au mona batou première tombateya qui première évangélisation bazala qui 120 3000 personnes babongwami bakomi 3120 deuxième message 5000 personnes bakomi 8120 place mon côté na Bible bakoma ki bazui salle bazui local ezate. Donc monsieur Ngé c'est ceux qui na comprendre bien ozonga offert croire na ba internaute na biso to balandi na biso VNJ Kumu Africa TV à s'attaquer mingi na makambo ezaka intéressant pour ko redresser batou pe batou musu ba tirer ba conclusion bango ba ko tirer décision ni ko zo na makambo nyonso ozo bela awa sur le plan politique. En fait c'est ça l'erreur au batou mingi ba osala au batou mingi ba sala ba pasteur amine ba sala. La Bible ne nous parle pas de la religion ou bien l'église nous parle être en Christ, c'est une... Oui, nalinga to bimana na question ngate. Bateyo lokola mokonzi to benya lokola cellule moko boye o ezo traiter ba question sur l'église. OK? Na kata mboka na biso. To pese exemple lokola papa Félix Tshisekedi azawana mokonzi ya Congo. Alors oui bon, yebo zali moko ba diaspora mais apesi yo tâche moko ardue eza ya facilité abi o réglementer ma église pour lelo peto mo mona ngo. En fait pour répondre à la question, en fait, l'église est à Batou. L'église est à Batou. Ce n'est pas un endroit. Il y a un vrai chrétien, vrai chrétien, Kinshasa. Mais au monde, parce que l'église est à Batou. Donc, au la bango taxe à Makasi, ou bien au tin d'abasoda babouka l'église. En fait, ezanango batouana bazo sala bongo bazanango ba travailler bango na politique ça a rien à voir ezanango ba entreprise batouana nyonso qui par exemple église par exemple au gaz église ceux qui mangembo tout ça ce sont des business ce sont des entreprises ça a rien à voir avec l'église.
Est-ce que M. Ngé, c'est que la entreprise des amabé? On dit bien l'église, on est une entreprise. Bisous, tu as terme entreprise des péjoratif. Ah, il y a Viron Zambi. Nabi Makamboluke Zamakasi. Place aux autres qui n'ont M. Ngé, c'est tellement profond. Makambo, oh, papa Viron, yo, Luki, na chaîne, et l'équipe Mozindo. Papa Elvis a repris sa version de fait que Batouana Basali entreprise. Maintenant, on a tout nié. Est-ce que entreprise est péjoratif? Entreprise est péjoratif, c'est-à-dire que les termes moko ya ma besoin déranger. Ngana bi que l'église et que la paix entreprise du moment où Kessi Azali, du moment où pasteur a représenté le la représentation moko légale, na sens wana. Est-ce que ça m'a église à l'entreprise et comme malam? Entre-temps, ils ont sauvé peu milimo. L'église est grosse à l'entreprise, parce que l'entreprise est un règlement intérieur, et un Cameroun ou tout ça. Donc, soit disant, Asbel, ou bien la Belgique. Donc, l'église est grosse dans l'État. L'église est dans l'État. Donc, bref, au robot et à poste, on a proposé, et pas mon condamboka. On a aussi la politique. On a aussi la politique, parce que nous avons dans le domaine de et na kokota na ma politique. Donc bandeko bazolanda biso ceux qui okenda quelque part soi-disant l'église moko na temple moko boye ou na ensemble moko kombo ezali yeba ke nzamba zala makambo wana te okenda no pour l'exatan lelo to omona na Kinshasa bato alamuki dimanche moko boye o na ke église on azo salela nzambe na service o na kombolara o ça dans 20 ans o kombola no nzamba yebi na makambo wana te. Comme les gens ont la place, on a qu'est-ce sur l'église, ok sur l'église, on sur l'église la battu, ok sur l'église, ok sur la nania, bas sur l'église. Dans un malabi que sokola mutemano, sokola masumunayo, longola aux akatino, tambola na bosolo, ya on zamba osenga biso. Oh nyoswana, ezaba entreprise, ça n'a rien à voir na maramanzambe. Merci beaucoup, M. Ngese. Au fait, toujours qui est malembe pour le compte, il y a émission Nabiso et Torochité na plus belle manière. Il y a un moni, bah si j'ai autant toujours pousse na botozo font là-bas sous question. Bo quitter na noté, hein, bo quitter na noté zalawana si sa vidéo. S'abonner peut faire abonner bandeko mususu parce que magamo tozo kota eza tellement makasi nazo kanta a famille qui ala nazo saluer de loin Joël qui n'envoie dit na bosani yote mioko de Paris yo yebi ndeko Elvis pona zonga na yo na ko résumer na mukuse jusque là makambo to développer c'est que au boy d'abord église comme une bâtisse au lobby nzamba zo reconnaître en côté. Et ensuite, au boy, kosangisa église na politique. Et donc, tout le monde a déjà que Mokonza Mboka, tout le monde se voilé fasté, Tshisekedi, Chilombo, tant aux qui pouvoir, tout le monde a pu passer l'ensemble, bantoura qui est au père ressemble la ponae, bassemble qui ponae, Papa Elvis. Est-ce que tout le monde a zaki na quatre erreurs? Nzamba rosala, rosala qui ou peut-être pour en renchérir question, à quel niveau l'État a connu quoi associer Basali Nzambe? Dans le cadre où Nzamba a besoin, alobali kambumo pour na Mokonza Mboka ou bien alobali kambumo pour na ministre moko ou bien pour na domaine moko boy. Et non ba Konza Mboka ba luka Basali Nzambe. Te a luké nini? Mokonza Mboka a luké nini? Donc sur la lukié, il y a un moment où il y a des musiciens ou même tout ça, c'est que bas ensemble. Pour ndayi bena la fandi boy, bien que luka politicien, bien que luka mutumo to solane, le bas son nzamba tini nga tieli kamuna yebisa mutwana, na kena yebisi pesili na ngoto kabani. Donc ozomona tant to so to tel namboka na biso bato belé ba kota na domaine wana, wa kota na politique, wa kota na boy, parce que bazo sala na bango nzamba solote. Donc on a biso to fanda ki na makambo wana panda ba ane. Tant nzamba sali biso grâce que monsieur Fongama, bah vrai initié bah bakanisara bah franc-maçonnerie bah tout ça, bah vrai initié c'est des gens des chrétiens. Tant on zambe Saint-Esprit na vie na yo, monsieur Fongama. Monsieur Ngese, toi qui n'es pas et aux pas hein, n'est aux arts s'acheminer malembe. Magamo nyonso yo zolba yo ziongo wapi. Source inspiration na yo ezanini. Okutana kina nzamba bimela yo na chambre, okutana kina ina nzela, nenga apôtre Paul akutana na nzambe. Pour vendre nos gars, place mon boy, aux obéta moi moukaparana, aux olia foufou, et qui aux yeux révélation mais utile collé quitter Léo parce que deux fois, ils ont aidé Batumsusu, bakenement musica na étude, Batumsusu peut scandaliser bango. Merci beaucoup pour la question, c'est vraiment important. Donc son zamba sali grâce,
tolobela jour sous témoignage na ndeni na ye et ndeni nzamba sali grâce en 2 mois na ye ba parce que l'autre parcourir donc te na banda ko lia quelque part te na banda soki na lala yité nzamba lobaka na maloba na ye. Donc c'est-à-dire que nzamba afandisa makaka na parole na Bible. Donc maloba nzamba afandisa nzamba salenga grâce na comprendre na yoka parole de la vérité. Parce que la parole mutabunga maka na parole de la vérité. Mutu soka yoki parole à solo devine changer. Nzamba salenga grâce na yoka liloba wana et banda jouana vina échange. Donc miso fongami na romo makaka mona banda otanga na romo comprendre onde mususu. Et vision n'a pas changé parce que makambo nyonso tozomona mukilo ou bien tozomona soi-disant na l'église oyo ça n'a rien à voir na makamba Bible yango bindi Yesu azoyebisa bango besoin abandonner makamba nzambe po bosala ba commandement o eza bato lelo soi-disant na ba temple ou na ba assemblée wana bato bazokende bazosala ba commandement humain ya bato mais pas ça dans la Bible. Donc tant que tu sali commandement humain alobi ke o les églises na ngai soko lingi to ke ina yo ezayi nzambe na makambo na zate o ke o peso fam tazo yemba ke peso fam nzambe na makambo na zanete o muto chaque fin du mois azuma enveloppe na pesi dim nzambe na makambo na za surtout kutu wana kutu. Donc monsieur Ngese tozo progresser parce que ozo ya place tozo ezo mema biso to ke no sala ba point de chute na biso. Monsieur Ngese au télémé l'église comme Baptiste, en même temps, au désavoué, liturgie nyonso et les karanakati, tout le liturgie nyonso entre autres makambo offrande. Ma offrande, tout le monde offrande parce que l'église, s'il faut te reconnaître malgré yo boy comme une société, c'est qu'il faut mbongo ekota, mbongo ezala. Monsieur Elvis, au boy mbongo ekota le roi na paye à ba pasteur, mbongo ekota na offrande, mbongo ekota na dîme. C'est-à-dire le mabiso wapi na makambo nyonso. Merci beaucoup pour la question. Vraiment, là, on a la claire. La Bible déclare, dans Jean 8, 32 à 36, si le Fils de l'homme vous a franchi, vous serez réellement libre. Donc, si on a libre, on a vérité. Donc, on a la vérité. Donc, nous sommes l'Église. Ça n'a rien à voir. Au moins par l'ensemble couleur, nous avons mundele. Il y a un mot dans la Bible qui dit ancienne alliance et nouvelle alliance. Et ça a l'importance dans. Tant que autant la Bible, ils ont un livre, autant un roman. Tant virgule, point, tout ça, ils ont l'importance dans le salon. Donc, mutoyo, un pasteur, ne connaît pas en place aux alliés. Ce qui pasteur na yo bien frère moko, albanon de ko yaka na 1%, yaka na 10%, c'est un sorcier. C'est de la sorcellerie. Ah, Tigako? Vraiment, ça gindoki. Et ça, pour pas que ça gindoki, mais t'as pumboué. Donc, tant que t'as caution, non, franc, ou bien caution maloban, c'est un grand sorcier. Il y a beaucoup de sorciers ici. On va terminer l'église, une église à gaz, bah mangembo, bah pain de vie, pardon, bah pain de vie na potokuna et bah sans précision. C'est des sorciers. Monsieur Ngese, en fait, tu vois peut-être qu'autant d'autorité morale, il y a bah église au parcourir Rwanda. Tu gardes anonymat parce que tu as aucunement musika na makambo. Omoni. Donc mais au bout il makambo offrande. Tu évité, au bi ozo la vérité. Mais Galates 6:6. Ezaka na kati ya Bible, le bi fait part de tous vos biens ce qui vous enseigne la parole. Ceux qui n'interprétent au mabe yoko corrigenga. Galates eza na Nouveau Testament. Na ozo tous nos deux questions en même temps. Dans le bi makambo offrande, na soulevé Galates. Mais aussi approche ni nous ça là il y a Ancien Testament et Nouveau Testament parce que biso to yebi que Ancien Testament ezalaki elili ezalaki lokola elilingi ya makambo eza Nouveau Testament. Comment tu peux interpréter Ancien Testament mabe ozo bayo ozo considérer comme Nouveau Testament? Oye na makambo front, oye na makambo ya Ancien Testament. Merci beaucoup. Nazo séparé parce que la Bible fait aux gens en entier, Deutéronome 4 verset 2. Donc, c'est-à-dire que il y a un bateau mingi place bateau ya yangwana parce que bate ya bisuma be na bandeli en subate ya mabe. Donc il y a un nzamba sali qui ba véritable serviteur de Dieu babima pour vérité pour tout comme n'attend enfin tout que na sanctification pour y soit église. Il y a un toujours bateau so y le poto teya Magambu, il y a cette vérité, c'est-à-dire. Donc, c'est-à-dire que dans l'église, dim ezate.
na église offrande l'argent exact. Donc surtout que na Galate 6 na onde ozo rappeler, merci beaucoup que to pesa oui na ko pesa onde ko na ngai le loté toujours partager ezaka tenga la pesa yo pour pesa no ngai trop kabana na biso. Et le but monsieur Ngué, c'est faites part de tous vos biens à ceux qui vous enseignent la parole. Peut-être ceux qui Bible ezaki pembe na biso tonga pena to tanga penza passage wana mobimba to zo pédagogie nango monsieur Ngué, tous à vraiment franc. Toko zona biso temps son nzamba sali grâce to ando développer thème moko ba offrande ba dimbani l'auto lo blara en ba tendo lo binanga. Donc enseigner parole de Dieu. N'habité tu interprètes ça comment? Ozui ba lopango no o pesi o kaboli ozui mwasi na o pas bien na yango. Ozui mwasi no ozui bana na yo ozui makam. O moni que Bible eza na façon on comprendre. Donc na ko kabela ndeko na ngai ou azoter yanga ou toujours partager yeka mta ote yanga te ngape na ko exhorter aussi. Donc yango eza la façon tant ozotanga Galate wana mobimba faut comprendre pour babanda qui apporte pas yango na lobla ba sorcier na Galate 5 verset 1 lobi vous avez bien commencé mais qui vous a ensorcelé babanda qui bien na molimo ndeni bokoti suna mosuni yango zo yebisa ba makambo wana ndeko na ngai yo zolanda ngai nazara te pona na loba soki nini naza te pona besoin mbongo naza te na besoin nini nzamba sali grâce to na kin awa nazolo bango te pona zana kin ou bien na fanda na poto nazolo bakaka o eza vérité parce que nzamba sali bikiso grâce to bima na kati ya système wana peto yeba vérité to lobela solo parce que to fanda na terre na mulai donc yo opesa offrande zo pesa non nzambe te yo opesa ka dime ozo pesa non nzambe te pasteur ali yango pe kitoko asombeli on peut voiture asombeli bilamba opamba mino pété yo opesa ka soki action de grâce le komo eza nango ya pasteur ça a rien à voir na mama nzambe opamba biso ba chrétien c'est opamba mais nzambe zo senga biso na ndeko na na besoin moi transport na pesa e ndeko na na eloko te na aider biso ba lo biso c'est la libéralité ba lo biso offrande ba lo biso na Romains 12 donner pesa mutemano pesa ba problème na yo makamunyoso ko abandonner toutes ces choses là ya ngonza mbazo senga biso offrir notre corps na ndeko oyo zolana offrir notre corps tika mabe kabwana na mabe tambola banda ko tanga Bible tout est contenu na Bible problème c'est absolument na mboko parce que bato batanga te o muto alobi neka amen frère pesa ko pama amen azo vérifier te na makomi lobini est-ce que dîme la dîme ça n'a jamais été pour les chrétiens nazo répondre dans sous la dîme ça n'a jamais été pour les chrétiens il y a une différence entre les chrétiens et les juifs parce que tout l'Ancien Testament parle que de Jésus-Christ. La Bible dit na Galate 2 c'était l'ombre des choses à venir. Donc, tant que le temple dans l'Ancien Testament, temple à Jérusalem, parle que de Jésus-Christ, mon frère. Tant que le parle que de Jésus, qu'il fallait que quelqu'un puisse venir pour mourir pour nous. Pas remplacer pour Niamane, mais remplacer Moutou. Donc, tout l'Ancien Testament parle que de Jésus-Christ. Et on se met à Kimission dans Malachie 3, verset 10. Oh, Bisso, Nino, Rosala maudit. Il n'y a pas la malédiction dans l'église. Il n'y a pas. Exact. Donc, na zaboué, na pambouama. Na pambouama. Ndoki moko to bien mutu moko ta roya boya lobate. Exact. Si to pambouama na l'église. Tant on peut sarana, on peut sarana mutu. Nzambe la oh mutu na ke sokola église. Oh na osa service moi protocole. Oh na zo pesa na rappeler nzambe na pesa. Frère, pasteur Azuan ali on peut kitoko. Très chers internautes, vous voyez que souvent la curiosité tue, mais les gens doivent comprendre que la curiosité apprend. Donc on a compte s'il y a VNJ comme Africa TV, c'est-à-dire que tous basculer mingi na curiosité aux quoi apprendre. Na bien accordons Bob Sagadika ba Bob, aluke langa pena Giovanni Kiala, pour Giovanni Kiala ga mutako meka ko répondre ko pesa. Moi contre contre-indication la Bible pour expliquer c'est-à-dire que dans ma il y a boire et à manger. Il y a tellement de sujets à quoi aborder. Ils ont la transition à saluer Bandeko Mingi au Bazolanda Biso et aussi tous souhaiter vraiment s'abonner
na sepela ko ke na vidéo ti na suka parce que tika na minute mukie ko raté et loko ya mukiete pour na ta mususu na zaki presser ça el kamobwe ozano calmement pour na ota lesika ndeko Elvis a ko chuter na biso parce que c'est terrible peut-être que intéresser batebele peut-être que choquer encore beaucoup plus batebele o ba ko benga biso ba numéro za affiché wana na écran pour na ba pesa biso non seulement ba suggestion mais aussi ba benga biso pour na ba proposer biso ce qui est la possible to meka kokutana bango to sala ba émission oyo ezako pesa son de cloche mususu par rapport ya makambo onde qu'on a vu Elvis ngese aoti ko développer ceux qui na comprendre le biga que Jésus-Christ nde balobe l'Ancien Testament mais pesa biso penza nuance moko biblique qui est Ancien Testament ezali elilingi à Nouveau Testament mais aussi mais quand on parcourir na biso makambo etali baptême makambo etali jeûne et prière makambo etali sainte scène. Donc tout l'Ancien Testament parle que de Jésus-Christ. Donc c'est-à-dire que ceux qui mutate yonde konangai abandio l'Ancien Testament fois surtout makamambongo baki melara côté kuna baki melara kuna pour habiter biso na église makambona ezarate nazo insister l'église parce que c'est très important. Mais c'est ce qu'on se dit baki mila malachi ce qu'on a makamambongo pe le belega Jésus-Christ donc mbongo Jésus-Christ azaki image mbongo te balobela mbongo l'argenté mbongo balobela mbongo l'argenté donc parce que tant bazolobela argent ou bien or dans l'Ancien Testament ezolobela makamususu parce que Bible ezana ba vérité nango spirituelle tant bazoloba or l'argent tout ça ezolobela pe makamususu et makamususu ezolobela argent comme mbongo monnaie boye et makamususu ezolobela argent na nenga spiritualité c'est très important donc faut pas confondre les choses na lobela Ancien Testament na Nouveau Testament parce que bateya batumabe donc bateya biso bato bayala ngo ba soi-disant ba église de réveil wana bayela ngo mabe et faille bateya batu ba alliance parce que tout ça na ancienne alliance aux ambassadeurs qui na ba juif et tout ça la nouvelle alliance au Christ à une église. Tous attend ya kozonga na makambo wana en profondeur parce que lelo tozaki yo à la sauvette hein nenga lobaka donc toyi kokuta yo na résidence et sur ozali na ko pesa exemple moko terre à terre lelo bato mingi à Zokombo à part les 5 ministères ils ont un titre honorifique mutami bengi par exemple révérend hein mutami bengi tamsu yebi ki évêque eza titre ya likolo ya makasi mutami bengi évêque bishop le roi lelo tokoma mingi na ba jargon anglophone mutami bengi bishop non c'est mais sugiona mais aussi comme ekape ko fungola pe biso ye aza pasteur aza évêque aza bishop mais ningi ba mbisa pe biso Yesu wana hein kanga miso loba mokonzi Yesu talabwe apparemment mbala mingi tozana yo ozala moi sceptique na ba méthode wana. Oui, merci vraiment pour yena poana dans nandoze la ngopé mutu mokote na lobara mingi mutu mokote sur la terre il y a aucune personne sur la terre ou akoyambisa mutu Yesu azate donc ndeko nanga so bateya yo basisi na campagne bayebisi otia maboko likolo banel ban bayamba Yesu oye liboso yamba mokonzi Yesu na yelelo paina c'est de la sorcellerie donc aux allants voter oyebité c'est de la sorcellerie mon frère ndeko ngese mutu wana atikana na yo kosambela te prière eza ko solo là donc ça dit son solo la père na a besoin de muta assister ngai te donc na zongi sous na domaine la prière ko bondela oui ko bondela na domaine ki bayambisa mutu Yesu nous sommes sauvés par le sang de Jésus-Christ. Nous ne sommes pas sauvés par la déclaration. C'est ça le problème. Moutao déclaré. C'est de la sorcellerie pure. Donc, c'est de la sorcellerie. La Bible est donc yamba no mutu moyamba yango batu mingi babunga batu mingi aza trompé sans le savoir mutu azo kendene pe nomola muta kendaka na soi disant ensemble mais aza trompé ayebité aza trompé parce que makambo bateye aza musika na nzambe ya yebinete aza trompé monsieur ngese makambo za ko engager yo moko tozongi eza ba maloba na yo ba question mitune za biso ngai évêque ngai apôtre ngai pasteur, déjà les 5 ministères, est-ce que vous reconnaissez qu'ils ont la Bible? Les 5 ministères à Jésus. Oui, nous reconnaissons, on a Ephésiens 4, verset 11 à 12. Maintenant, titre. On a rectifié des journalistes.
ils ont titre ce sont des dons habitant on a accueilli na rotina nous don homme, c'est-à-dire que muto azawana ndenga to solo na don évangéliste mais ça ba titre té donc ce qui ne konanga ozolanda ngai bozaki na pasteur a commis apôtre ou a commis évangéliste a commis prophète, c'est un grand sorcier. Ba moni ba don ministère apostolique et pas et pourquoi pas ba enchaîner et ça ba don donc c'est-à-dire que nzamba ko pesa yo ozana don moko loboko akosala da lokolote ndenge bible zoloba na biso l'église c'est l'image du corps donc loboko asala azana na action na ye azana fonction na kosala lokolo pas azana fonction na ye wa kosala donc nzambe na kati ya corps de Christ apesa biso ba fonction donc soki mutu na ensemble na bino ndeko soki pasteur na bino babengaka révérend bimambangu en courant Bima la katikuna, c'est vraiment un grand sorcier. Donc Bima kuna parce que mot révéré. Tant baloba mot révéré c'est adoré. Donc c'est-à-dire tant bazo benga mutu révérend Elvis. Donc c'est-à-dire que tant on a révérend ozo adoré mutuana sans le savoir. Révérer c'est adorer na acte. Mais c'est quoi adorer pesa na forme mbale quoi adorer a ogumba melana na sens to benga en sens propre na sens figuré. Moussoupe azo adoré na sens ya kolingeloko. J'adore les fumbois, j'adore les pondou. Tant moussou na sens wana. Tikila bata mukili marambwana. Oh j'adore la glace, j'adore. Nzambe na kasi glace wana. Azolo tant bandi j'adore le fumba. Nzambe na glace wana. Biso oto yebi nzambe la solo. Na golo ba makamwa. Nazo enseigner on pe ba na. Ba golo baté. J'aime quelque chose, j'aime quelque adoration. Bébé je t'adore. Mot adoration et pesa meka pa nzambe. Mot adoration, mot révéré. Tant on a mon titre bâti au révérend pasteur Nathalie Moutouana ou a été mon révérend ayebi nzambe te. Azo c'est la nzambo aza na Bible te parce que mon révérend za la nzambe. Mais c'est biso to za l'église to bela vena molimo santo. Belela molimo santo. Nguya pe kiti. O pe ba tutuka pe bazo tutuka. O baza pe Saint-Esprit zo ba on a ba réaction épidermique. Azu pe bango poto mona pe na Bible Jésus-Christ bazo ya ko kangaye ba soldat romain. Ba poussani boye. Ba koyi tu évites ce qui na magie, mais tu évites qui na puissance. D'après n'engi biso de l'enseigner. Tu évites ce qui parcourir dossier en année. Merci. Omoni ndenga la zabo na Kinshasa lelo. Dans na benga mwasi na robenga. Mais so tozani kuna ensemble na robenga ilisude. Na robenga ni pas tozana mutwana. Donc so yomoni mutwana zo bela muslimo c'est parce que na bakina ekomara. To banina to longa to senga na bolimbisi. Allez to bela makila. Tobeli makila et tobela molimo santo tous les jours pareil bobengela la molimo santo non babenga muto aza musika muto wa pemena benga azakati na robenga ndeni et cette tesio azakati na robenga web akenda ki web azap donc moni batu baza mal enseigné c'est l'enseignement moni biloko na lo bango kaka en gros boy mais il faut fan disama na base biblique. Donc tant aux tant fongola ba base biblique ba verset zali to pesi ba belle la makilate obela makilani au moins muta obela makila biloko o komi carnibal o rebela ma pas carnibal muto mela ba makila au moins muto na yebi bibliothèque ayebi te makama osala makila ya on te sanctifier biso. Mais c'est Jésus azo kabula sainte na ba apôtre nae alobi à chaque fois bo osala likambo oyo bokanisa kangai pour makila na ngai 20 oyo ezabena makila na ngai donc azolo ba komela bo komela ezabena makila na ngai pe o bokolia ezabena nzoto na ngai est-ce que akomisa biso ba cannibal to pe ngara pe sa biso hébraïsme langage moko na sima. Oui, Bible est un langage dans et on a na solando solana ndeko moko na Kinshasa la Bible soi-disant na rolo bela la grâce à ses lois à sa façon d'être. Ils ont mon ancienne alliance. Ils ont la façon d'en kozala. Bible est la façon d'en kozala. Donc tant bazolo bla makamsu ba lobeli mai. Au moins ndeko muso lo ba baptême mezate. Toko bzala baptiser té. Place muso ba lo bla mai étant que symbole. Place muso lo bla mai pena mai oyo. La fleuve Congo tout ça ba lo bla mai. Donc yango Bible tant ozo tant la Bible faut nzambe Saint-Esprit révélé à la kiso makamuni ni komama wana. Donc, c'est très important. Baptême, c'est biblique. Tous on a 5 sortes de baptême. Pour développer un jour, tous on a 5 sortes de dîmes. Dîmes. Ndeko nangai, tout na pasteur na yo, apôtre,
prophète soki nani 10 minutes yo pesa tous a 5 sortes de dîmes na Bible aye bisa yo 10 minutes oyo pesa pour ba dîmes soeza fo yo moyango monde président Tshisekedi azawa ba pasteur nyo sakine faut ba pesa ke dîmes la qui ça mutuni na pesa ke dîmes c'est l'ancien mais bela mbongo za na ngwana déjà c'est ça bon parce que ba mo le dîmes tous on ancien la loi yango Bible mutu moko ta ko la loi donc yango nzamba sala biso tout ça la grâce pour mutu tout tous on la loi ndeko na ba senga ko dîmes tout na frère wana moi sina bimama kilati lelo biloko aliara biloko wana te so alambi alors c'est ngodi mpo tozali na scène ali allo tout na so aliara biloko moi sina lambi te lelo baliaka moi ça bimaka makila ma oli biloko wana mais so c'est ngodi c'est un sorcier grand sorcier biloko wana ndeko na balobi eza terrible bandeko balandi tozokende directement pour na to chuter pour le compte il y a un nouveau numéro d'émission na biso donc je pense en même temps na makambo nyonso na bienvenue lushikwa esi kozali musika na 12 000 km na biso na mboka oncle Sam na États-Unis d'Amérique tozo passer na ndeko na biso Léon Kaniki esi kozana bela maman Edwige Kabwiku maman Edwige Kabwiku Kain Rolls moi ça pembe akota ngongite na ndako to pese mbote esi kozali ndeko Elvis tozo kende malembe pona to chuter to parcourir ba dossier belé tous en attend autre rosayo pour na to vanda pena na likambo moko moni a to vandi na makambo ebele tous yo to rozwa moi to engagé débat moula ezalité pesa biso ba mot de la fin na yo. Merci beaucoup na remercier merci Nathan au pesa ngai pour to zoatan to lobelarara quelques minutes na makambo mais so nzamba permettre to zoatan vraiment to fongo la Bible to zoatan chaque thème na zongelo mo na loba Bible do bana na Jean 1, verset 11 à 12, Bible Loba, à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés, virgule. Souvent, lesquels sont nés, ni du sang. Donc, ce qu'on a place que pasteur wana azamwana pasteur azaki avant bima Bible lobi sortait du milieu d'eux dans Apocalypse 18 verset 4 le bien on dans 2 Corinthiens 6 so tangi bazolo bien kuna sortait du milieu d'eux donc c'est-à-dire ceux qui pasteur nabino papa nazaki pasteur et katie wana bilobi non disant to comme marabana nzambe na remplacer papa maman te la Bible dit notre sacerdoce biso lévitique n'est pas transmissible. Autant on a Hébreu 7. Voilà, notre sacerdoce n'est pas transmissible. Tu retransmettre. Moi, nanga ko zo place nanga té. Mais c'est tongaki en même temps aux chité avant peut-être ça va dédicace tant au lobel mambo sacerdoce bien que peut-être rozonga nango en long et à large na ba prochaines éditions na biso mais puis que ce to bandi ko beta masula sacerdoce c'est encore pire hein. Tu as vu qu'il y a un se déboutonner sous ma casse pour le long na sacerdoce tozomona ba mbeleza ko intervenir ba onction d'huile tozomona ba mbelé tozomona ba prière mutu pasteur tel qui ko sambela pona pasteur tel comme ça état musu évêque apôtre et consort sacerdoce na ba mbelé lelo ba ko bamba mutu veste manteau et puis ba mbelé za na kati wana. Si on parcourir rapidement avant ça là déjà ba dédicace mutu moko te na ndeto zabo na bandeli on sona bon vite mutu moko ta ko komisa mutu pasteur azate donc soki yo okomaki pasteur ndeko na ngai oyaki mutu moko atio le boko o a commission pasteur olati bato joana a initié na sorcellerie ça rien à voir na makambo Bible mutu moko te ndeto zabo tozala ba don nzamba tiaka da ba don kat na biso. Donc, comme ça évangéliste ou bien comme ça apôtre. Jésus-Christ avant Mata, assemblée pour l'apôtre n'a pas recevé le Saint-Esprit. A consacrer qui bango autrement pour ne pas s'amusana. Mais il y a Zanzambe, il y a un apesa Zanzambe, il y a un cas au lobby bien. Et quand Nzambe mtako salama kamwana, apesa biso badon. Donc tout le monde quand mon kilo a kolo ba recevoir, aussi recevoir le Saint-Esprit. C'était vraiment grand sorcier. Mais c'est mon seul Nzambe azana na mukili ase awa. Azali ambassadeur ya Nzambe ne éviter soki na lobi mabe. Et donc ngabiso tobi que comme yonanga tobi que ambassadeur agisaka au nom ya mboka où ils ont représenté. Ceux qui sont ambassadeurs à Jésus-Christ, c'est que tu peux agir au nom de Jésus, non? Te. Yemoko kaka, yemoko mukonzi,
ndeka opesa yo autorité ye mtapesa badona mais yo étant que serviteur de Dieu okopesa po biso nyos tonto ye d'accord tozaka na don mutu mtaye na dona ye donc metro panzango tonto zwata pona succès na zongi na penser na ngai to komaka bana nzambe et au papa na ngai pasteur d'été la Bible dit ni du sang ni de la volonté de la chair. On a dit déclaration, tout comme par déclaration, mais il faut la parole de la vérité. Yo yo ki makambo, nzamba retourne un jour. Il y a que pas nzambe. Banda ko tanga Bible na yo. Banda ko tanga Bible petit ka kima mabe. Il y a que pas Yesu. Au moins la vie n'a changé. Ngana yeba i makambo te. To sali ba ane belé ba plus de 20 ans na makambo. Un jour nzambe tanga a sali biso grâce. To yeba ya solo vie n'a changé. Ya ngana yeka pona yebso vérité. Nazana derrière ça nazana eloko morote na yebso la vérité. Soko ozwango banda ko tanga Bible. Soki olingo tuna ba question parce que tant pene zaki mingité. Okobenga biso na 0033 6 89 91 40 08 au bengi frère Elvis même na WhatsApp sur Zoom bien na Messenger to la long et à large to développer ma kamsusu ba question sur tuna pour aweza média to za pena na tamingité to développer ba sujet mususu na bandeli en susu baptême eza biblique nzamba lobeli yango to photos à la baptiser jeune eza biblique sur nzamba tie temps faut auto gêner to le blamakamwa et la scène aussi. Les lots batou, na tara parenthèse, scène eza biblique. Nzamba lobe eza pour les chrétiens. La scène. Natang banda fêter Pâques, biso tang ouye soyé a changé à tcheli biso à côté biso la scène. Tang bazolo bela commémoration. Commémoration zara une fois par an. Donc c'est-à-dire qu'il y a une date anniversaire. La Pâques bah ça encore une fois par an. Calendrier ezali. Bisoza tout ça la calendrier ôté. Rapidement monsieur Ngué, c'est Noël est le 25 décembre rapidement. C'est de la sorcellerie aussi, c'est de la magie au basali on va côté en église. Noël nouvel an et ça pour na bisoté. Son nzamba 8 ans pour développer ba biloko. Donc tout ça va fête nyonso le 8 mars bientôt. Ce qui lobby ce qui samedi c'est tout ça va saler on peut pas distraire ba chrétien. Mais biso ba nzamba solo ba fête wana et ça sous pour na bisoté même pour na bana biso photo enseignant. Ba dédicace mbote peut-être moi muninga monde. Te ce qui nzambe o nyonso ba ebingai peut-être ba ebinga la kin ou bien la poto ba nyonso ba ebingai boyoki message oyo naza contre binoté ba pasteur. Naza contre pe ba frère musuté tozala bangote bande ko mbona biki bande ko belé ba otala ngo ba pasteur to ebani naza contre binoté mais nakoki ko kosa bande ko na te so na kosi bango na komi ba sorcier ndeti bino donc fona lo bara vérité on a lobi vérité soko za la question za ki pasteur au bengingai to solola to fongoli pena bible po to zuita ta fongola ko ba ndeko ba yaki mbangu to fongola bible to tangi ba verset to tangi na ba contexte voilà mbote na batu nyonso ba ebinga place boza nzambe vuma pambola bino na kombo na Yesu Messia. Merci beaucoup monsieur Ngese Elvis tozalaki na yo tozo rappeler que ozali un frère au bout na ba titre belé belé to monaka donc yambaki frère Elvis Ngese pour le compte il y a VNJ Kumu Africa TV et en même temps nazo profiter na occasion oyo ko saluer na bandeko ba pesaki biso opportunité to réaliser musala oyo de loin tozo mona ndeko na biso Viron Zambi Jikakis nazo pesa mention spéciale bembote na ngai et pas il y a boss de boss Didier Kosimakengo, le notable ou encore un notable Congo dans le pays de l'oncle Sam, na Katia, États-Unis d'Amérique. Nazo saluer famille Nanga Mobimba, Madame Nangai, Nalingako Mingi, Reine Mayamona Diakese, Nazo pesa Bana Nanga Mbote, Prince Safnat Panea, P Princesse Charisma, na pe Sibino Mbote, famille Ngese, famille Nangai, Maman Bijou Ngese, Priska Ngese, nazope sambote na Maman Bibiche, nazope sambote na Docteur JP Lukoki, nazope sambote malgré tout le béni makamona église, mais na pesi mbote l'église dans Mobimba, église gagner les âmes pour le Seigneur, grâce en cycle communauté, c'est vous même na poto, beau souscrire et belé na ba vidéo, oyo beau s'abonner, beau faire entendre voix na biso partout ailleurs dans le monde, et même que ne bisiga oyo, batu mingi, bako magate tina ba pôle Nord, hein. Donc, Ngai Céleste Vétique,
Ali Gouane nazaki ne sengo mingi ya représenter émission oyo pour Nabino. Nazo saluer équipe technique ou accompagner biso na musala oyo na moni cordon Bob Sakadika na sima ya prise de vue. Nazo saluer beaucoup plus papa Nabiso Viron Nzambi Chikakis. Nazana une pieuse pensée pardon na famille na ngai Adonis Mampuya. Nazo pesa mbote na Sabrina Bambi na Genève musike siko zali tara na kati ya Genève kuna batu mingi batara makolote tu éviter pourquoi tozo pesa mbote mingi na mama na biso Balbine Mateta na kati ya Lausanne. Donc siko zali to pesa salut pe mention spéciale tolobi kobosa na biso te biso nyonso to batamika na sima papa Adonis Mampuya po jeza côté wana. Donc to lingi to s'abonner belé to basculer mingi na kati ya Tobengango na benga ya komboni. Donc nakati ya curiosité qui fait apprendre. Et alors to kutana na prochain numéro na biso. Pour le moment, bye bye.